Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas, toujours dans les bons. Alors, lelo na kolobela, ba makambo obozako tuza kumona na réseaux sociaux. Pauvreté comme koboma congolais na ndenge ya kosakana te. Toza na ba basi na zolobela lelo na ba mama na biso. Toza na ba mama oyo ba ya na poto, baza na plus de 10 à 15 ans na poto. Soki totali ba chinois na ba indien oyo ba yaki ba même période, bon mona ke ekare za moulaï. Toza komona ekare za moulaï. Nini ndeza ko sala biso ba basi ya ba Congolais, communauté na biso ba Congolaise, basi na biso ba évoluer te, ba kende liboso te. Pendant que ba opportunité eza ebele, biso nyoso toza exposé na ba opportunité ebele ebele na mboko oyo. Ezala ba bien-être social, biso nyoso toza exposé nango, il suffit qu'à to kende to zwa mayele to bongisa makambo baza kopesa biso to kende pe liboso. Mais communauté na biso, basi na biso ya Afrique, les femmes africaines, les femmes congolaises, pourquoi vous n'évoluez pas? Malgré ba nini ba avantage boza kozwa, toza na problème, toza komona évolution te. Ozuita na yonde konanga, ozuita obina débarqué. Trop c'est trop Congo mboka pasi. Olongwe, eza na ba oyo bakatisaki mai. Ba oyo bakotaki na ba kope. Ba oyo bayaki na ba faux document. Parce que mboka ezalaki bien te. Toye na poto, bato ebele ba ye penza na ba nzela ya mabe ya ba refugie makambo ebele ebele. Me erboza koya na poto bandeko nanga, oyo pe eza kotala pe mibali. Tokomi na poto, tokomi kobosa na ete, totika mboka na biso na defo, totika mboka na biso en désordre, na guerre. Kokoma na yo na poto, eloko a liboso fai kosala, eza kobongisa avenir na yo, parce que epa na biso tolongwa ki pas, o dize ke mboka eza bien te, avenir eza lisusu te. Donc, oza ko lia, obalobaka, auto du jour, ozoye bate mukolo kozwa mukolo kozanga. Me lelo tokomi na bamboka ya boportunite esika oza kolia, oza komela, oza na eloko na frigo, ozo sala, oza na sekirite ya musala. Me toza koevolue kaka te. Bino basi na biso ya bakominote, na ingi bofungola pena miso na likambo oyo. Batu baza kokufa, ifo kotizasyon. Toza kozanga kutu na bambongo ya mike mike oyo ya ko ya assurance vie ya assurance maladie toza kozanga yango toza na yango te pendant que toza kosala chaque jour toza kene musala boza kosala chaque jour boza kene musala boza kozwa ba salaire na bino mais toujours quelque chose eza ko simba te toza ko evoluer te makambo nyonso pa na biso ekoma problème na kopesa photo open by financier misusu ya réseaux sociaux. Oyo penza baza ba Congolais. Ole ya kuedike mase na biso ya ba Congolais o toza libanda pe na ba oyo baza kuaspire koya na ba oyo batikali na mboka a partir ya makambo toza komona na libanda me biso nyonso toza entouré kaka toza kunini concentré na ba polemique oyo ezangi tina. Lelo mutakala ya boy, lobi kuna mizisi ya sala ki boy. Me avec ça, toza ko lekisa ba ane na poto, ba 10, ba 15, ba to baza ko se retrouver te, parce que baza ko zanga education financière. So ki totali ba communauté misusu ya ba indie, ba oyo baza na ba plus de 20 ans na poto, ba 30, bango ba évolua déjà, parce que baza kozwa epa ya bandeko na bango ba influenceur na bango baza kozwa education financière a partir ya bandeko na bango me biso che biso ba influenceur ya minene oto yebi toza na ba Karine toza na ba Marie Laure ba Grace Mbizi bango ba bandaki makambo okala ba Kongo Mikili ba Kongo promo Kongo number 1 bango ba bandaki bazali pena ba influenceur ya premier point. Mais bazalaki concentré kaka na makambo ya musique na politique. Lelo communauté na biso eza sima parce que tozangi muta ko édiquer masse na biso comment ko épargner mbongo, comment faire de l'argent, comment épargner, comment
kunini makambo ebele ko sala mamisala ko sala po mutuwazo ambongo a epanye même à partir la salaire ya muke toza ko zanga ba influenceur wana ba mama na biso vi na bino mobimba ekomi kabelo kabelo ba salaire oboza ko zua bomitu na kananu est-ce que ba salaire na bino eza ko permettre bino bosomba kaba biloko wana ba kabelo kabelo eza la $300 300 yoza ko zua combien salaire na yoza combien o loyer na yo eza combien o kolia combien et puis o kobomba combien mais mbongo na bino nyoso boza ko zua so ba 50% boza ko tiango na ba dépasse inutile yango toza ko benga ba kabelo bilamba o ezangi tina. Mama mobimba olongwe penza pot nini Congo ndeko nanga olongwe Congo tia kite le Congo a galère ba famille no baza ko souffrir nzambe asungiyo o priere na yo chaque jour o kende poto ko sunga famille o kende poto ko bonga o komi poto o komi mutu ba kabelo mutu ya ba Versace yo kaka ba bagi ya sika ba nini ba saka me ya sika yo kaka. Mais soki mutu ake kotale siko za kolala eza mawa. Soki mutu akoti pe na banki yo sala ka chaque jour, mutu atali pe na banki mawa tro. Ozana bana, ozana mobali. Mais so mutu atali makambo boza ko sala na mbongo boza ko zo batumi bale na mbongo ya bana ajouté au plus eza soni. Delire na delire kaka bokomi batu ya komela masanga, batu ya cigarette, makambo wana nyoso eza mbongo. Ere boza ko depase ba mbongo na makambo ebele bele wana. Ere komi tango ako eparnye, mbongo ako eparnye ezate. Kongole bandeko na ngai, bakabelo wana. Bino batu boza ko chaka bakabelo na bino na nini? Na mutu eza ba malediction. Basuki wana eza basuki ya bibembe. Ba misusu baza ko teka ngo boyebite mutu azako teka basuki wana azana malediction ya ndenge nini. Boyebite soki azana situation ya ba fetish ya ndenge nini. Boyebite mutu ateka ka makambo longwe pena na nzoto na ezana ba ADN na ye na nzoto boye bosombi basuki wana boza ko chaka ngo na mitu na bino. Biloko wana yosifu bo, ifo bo kanisaka. Pourquoi kaka ba Afrika nde bazako kota na ba maler, bazako ko evoluete, bazako se retrouvete. Ba Kongole, bazako se retrouvete. Ba makambo ebele, bazako chaka na ba nzoto na bino, eza makambo ya mababe. Eza ko uta place ya mabe. Ba makambo ebele, ifo ko yekole, ifo ko fer etide, ifo ko sedike. Tozo ya na poto, tofani na poto metoza ko s'intégrer te. Comment expliquer chinoise lelo aye na poto alongwe chebango me akobomba mbo aye akucho na poto atangi pe na poto te naba na français na ye ya pamba munyato soit anglais munyato me mwana mwaswana ki chinoise soit ya ba indien akobomba mbongo après quelques temps bomonye na école après école akomi mutu munene akuti bino na poto kaka bilamande boyebi, kaka kofingana, kaka ba polemiki, na ba kabelo ndeto yebi. Pandake ezana ba oyo, bazana posa ya kabelo te, bazana posa ya bilamba ya shere te, bazana posa ya polemiki te, azako lala, azako kanisa, azako kosimajine, pardon, azako simajine da 10 ans, esika nini ya kozala. Eloko nina kosala da 10 ans. Eloko nina kosala da 5 ans. Mebiso ba Kongole. Oye na poto. Ozako projete vina yote. Na da 10 ans. Ozako projete vina yote. Tala ba influencer nyoso ya Kongo tozalaki na bango depuis kala. Basila basala kaso yini yebanite. Baza muke ba oba evoluwe. Sika ba oba evoluwa. Batika la jamais kopesa batu education comment ko évoluer parce que communauté na biso eza pauvre il faut tozala na batu oyo ba ko éduquer masse po biso nyoso to longwa na se ya pauvreté to komata na nini na moyenne na situation moyenne mais ba éducateur wana
bango nyoso baleka na ba délire bazali susute mususu ata soko sali nini vidéo éducation nani mtu akolanda ngo telema ke biso nyoso toza nini concentré na ba polémique toza concentré na ba délire ya pamba toza kobosa ne loko nini ko sala ke tolongwa na se ya pauvreté toke ni na position ya liku ya nini ya nini ya richesse biso kaka telema ke tumeseni masanga cigarette kofinga ba musique yango etikali kaka na vie na biso yango pe yamvute biso tozoko ka kolongwa te poto evolue to tikala kaka na makambo wana mutu walongwa penda Congo Afrique azana poto panda 30-35 azaka kaka na ba délire ya bilamba azana délire ya komela masanga soki otunie likambo nini osali depuis 30 azana ngote akomi mutu ya kanda azolinga pete bambatu pe ba évoluer parce que ye a échoué sika batu ya sika ngana za ko s'adresser mingi na bino batu ya sika soki olongwe chebino na Congo sans objectif okobebisa pe vi na yo soki olongwe na Congo oye na poto okangami kaka na ba camarade na yo ya Congolais okoévoluer te parce que okotourner pe ya rôle ko la bango eloko na waza kosenga na bino bolongwa na zone na bino bazone wa babaka bazone ya confort bolongwa na kacha zone ya confort longwa bima kende komisala kende koluka oza na posa ya mutu te po atindika oko kende kozwa il faut yo moko ozwa strategie il faut kozala na confiance de soi même il faut ko croire à toi même bima na monde wana bima na zone ya confort na yo kende ko affronter vie okomona okozwa mutu nyoso akotikala na ba communauté na biso na ba délire na biso mutu nyoso aza na makambo na bokomona aza ko évoluer te a évoluer akate batu nyoso bomona ka balongwa na babiloko wana bakoma ko se focaliser na vie na bango bokomona baza ko réussir parce que ba comprendre que kozala na zone ya confort d'état des états et salisaka mutu te pona évolution il faut kozala yo moko botala pe exemple ata ba bible po kongola linga alela kotanga bible botala batu nyoso bazua bomengo na nini na niveau ya bible eza bato baze kosala vie bango moko ezalaki vie ya communauté te sike logo na kosenga na bino video eza mukuse zaka video ya nini ya ko pesa bino bo réfléchir muke bomeka kolongwa na zone ya confort botika makambo ya kosomba bisomba somba botika makambo ya vie ya kabelo zala simple mbongo ya kabelo bomba yango mbongo ya bilamba ya chere wana bomba yango okomi na garderobe za na etonda bilamba oza na place kuta kochia bilamba te wana eza ba dépasse inutile banda kotala ndenge tala ndenge ba patron ba nini balataka ba patron bazalaka simple makasi simple me makambo baza kosala makambo minene me soko moni system situation ya pauvre za mutu alinga komila kisa ye alata kitoko ba parfait kitoko ba mona ye me soki botali vérité na réalité na ye mbongo za kozona makambo za kosala azaka ka mutu ya ba moins azako investir ete azako sala yelo kote alors soko lingi kolongwa na zone ya confort na biso ba kongole sika ezaka ka makambo ya bakabelo esika okukuta kaka makambo ya ba sap oko dépasser toujours il faut ko kuzua esprit ya kolongwa na makambo wana ko se déclasser ko se débarrasser na makambo wana po obanda ko vivre vie ya kokanisa ka pe lobby ezanga gilmas noko ya bana ndenge na lobaka donc ba éducation ya boende il faut topesa kana bandeko baza kotala biso des fois il faut bozwa kape moi éducation olia kozoyoka ka chaque jour ba délire ba insulte ba polémique ezangitina il faut kozwa kape ba éducation o kosali sabino botolongwa na se ya pauvreté tokoma na système mususu ya équilibre moko bo budgétaire ya bien alors eza moi kosenga ngaki na pesa bino na kubanda kupesa bino de temps ata bakose soki na monique na pesa mais en tout cas bo s'abonner toujours massivement na chaîne chronique d'Inet TV bokozala ka jamais dessiner na lobaka alors à la prochaine on est ensemble et bye.